Papa François apameli bobomi mpe makambo masomo ezali kosalema na ekolo Congo democratique nsima na bokutani bwa ye lobi na bayike ya baye bazwaka mpasi na bitumba na monyele ya mboka. Akutani lelo na bilenge na misa na Stade des Martyrs. Bikolo 12 bya Afrika bisakoli mwango ya kosilisa sida ya bana bake kino 2030. Mabongisi maye masakolami na ONU Sida makosalama botalisi nzoto mpe bopekisi bokono. Etats-Unis epameli Soudan mpo na botikami ya Raoul Abu Zeid oyo afundama mpe akangamaka mpo na koboma moi Amerika John Granville ya USAID na mokumbi motuka na ye. Washington epameli molili na likambo lyango mpo Abu Zeid akangamaka lisusu nsima na kokima boloko na baninga baye basusu babale. Pologne esakoli ete ekondima kotinda pepo ya bitumba F-16 na Ukraine soki OTAN eyokani mpo na yango.